toza ouvert na bato di praticien pour bazali na ba recette oyo médecine moderne ezali na yango te. Et je le dis sans risque d'être contredit, eza na ba maladie ebele o médecine moderne ezali impuissante devant ba maladie wana, et on constate que la médecine moderne ezo kokate ko guérir ba maladie kilikili. Nazora mingi ka hémorroïde, nazora mingi pe ba ka neti ya ba asthme. Donc voilà un peu kake yangoyo ezali disponible, c'est un produit liquide buvable. Malade azana besoin ya 2 flacons. Chez Bissou Télévision, Souka. Kaya viol oyo mwana mwasi aza drogué pe violer na ba mibali ebele, c'est ça. Voilà. OK. Nakobana nanu koloba boye. Il n'est pas automatiquement dit que mobali oyo a violé mwasi mutu liboso nde ye auteur ya zemi au cas où mwasi azwi zemi à l'issue ya viol wana. Chez Bissou Télévision, Souka. Il faut spermatozoïde emata ngomba. Est-ce que mobali wana liboso oyo akotaki azalaki na pression? Est-ce que aza segmenté pour kamata ngomba? Ngomba na tango bozali kokende pona kokuta na siko esika ba ovaire evandi. Ba ovaire ya mwasi pendant la fécondation, pendant l'ovulation et libéraka oto bengi ba ovule. Ovaire ezali ya kokanga mako. Il faut sikoyo ba spermatozoïde oyo ezoya wana tout autour ya ovaire ezala pe na forme pointue. Chez Bissou Télévision, chaîne Oyo Ekokani na yo. Chez Bissou Télévision, la chaîne qui vous ressemble. Chez Bissou Télévision, deuxième vitesse. N'hésitez pas à liker notre vidéo. Et si vous êtes nouveau sur notre chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la cloche des notifications. Chez Bissou Télévision, Souka. Mbote na bato nyonso bazolanda biso sikoyo na Escamon Télévision balobi chaîne d'actualité, chaîne oyo epesaka bino toujours d'information na source. Alors lelo boye tozali na docteur oyo babengi docteur Maniko oyo azali docteur oyo akopesa bino d'information ya sika par rapport makambo oyo boyebi épidémie ezodégager biso na mboka na biso et puis tokodévelopper na ye na makambo ebele oyo etali makambo ya mboka na biso. Merci beaucoup. En tout cas, quand ndenge ndeko auti koloba awa tuyambi le docteur ako expliquer biso flo oyo kisi nango soke ebimite et puis tokosolola à propos ya makambo ya fâché oyo elekaki na ndeko Evelyne côté santé. Voilà. Merci beaucoup molobeli ya mboka na bengaka yo Tandis Dibinga balobi soldat ya makasi. Bonjour docteur Manifo. Bonjour, ndeko journaliste Irano SNO ya kokuta lisusu na bino. Vraiment. Merci beaucoup papa biso Maniko. Tozali na esengo koyamba na émission na biso parce que bato bazolanda biso bazaki vraiment besoin bazwa éclaircissement par rapport ya phénomène oyo babengi coronavirus parce que bato baza mwa yiki mingi bazomituna tokosuka na yango ndenge nini kisi ezozwama te tozokende wapi bato mpe yango ezokomata se komata nayebi te nde yango actualité ya liboso tokobeta epe tokobeta lisusu lisolo ndenge mama lobi ya phénomène moko ya viol eza na ndeko moko ya artiste comédien tokomeka kosolola yango moke bandeko balanda ndenge nini ekoyanola oyo babengi ngangako docteur Maniko tongi toyeba phénomène coronavirus. Merci ndeko Irano pona motuna otuni kitoko na makambo etali coronavirus. Je crois mbaleleki topesaki moi historique moke ya virus au corona
et tolobelaki tina nini bazo benga ngo corona. Corona parce que tout simplement virus c'est en forme ya couronne. Eza virus balobi coronavirus ou Covid-19. Corona ko wana ezali couronne, vi wana ezali virus 19. Pourquoi? Parce que tout simplement en 2019 déjà bokono wana esi eravajaki na mboka Asie, une partie ya Asie. Mais batu bazwaki nanu conscience te et batu bazalaki nanu na connaissance exacte te ya virus parce que ezali virus moko découvert pour la première fois en 1960. Wana ezali pona historique, mais toloba ke ezali virus moko toloba ezali patrimoine ya médecine vétérinaire. Je crois que bandeko ba médecin vétérinaire bako contredire ngate na maina zali koloba. Virus o ebimi pour la première fois pas ya soso sous forme ya kosu kosu. Après soso to komi na 2002, le même virus s'est manifesté sous forme ya diarrhée et pas ya ngulu. Et après ngulu to komi na 2012, le même virus s'est manifesté pas ya bangombe sous forme ya diarrhée. Kino 2019 to moni ba manifestation et kino na 2020 lelo ndenge pandémie oyo ezali ko ravager na mokili mobimba. Maye etali ba recherche banganga mayele ba minganga bazali ko sala ba recherche ezali ko koba. Mais ezali na ba chercheur oyo bazali déjà na solution entre autres biso yango to yele loko lobela oyo biso to zui lokola kisi oyo eko combattre bokono oyo ya corona. Merci beaucoup, maman Tendesse. En tout cas, ton explication précise, biso tout, tu comprends tout qui. Ce que tout le monde hôtel soit qui na mesa, tu te ba eza nini ba itisa comme ndenge. Ok, merci beaucoup maman journaliste. Kisi oyo to zui ya corona après ba recherche na rolobana nous que tozali une ONGD. ONGD Bonkoko. Bonkoko boyoki bino nyonso tolingi ko perdre ba trace te ya ba ancêtre na biso. C'est vrai, Mundela yaki na médecine na ye moderne, tozali pe un pur produit ya médecine moderne en tant que médecin, il y a science moderne, mais tolingi ko perdre ba trace ya bokoko na biso te. Pourquoi? Parce que tout simplement ba koko na biso bazalaki ko bika to ko se guérir toujours par les plantes et ils ont bénéficié d'une longévité de vie incroyable. Lelo ba produits synthétiques, to ba médicaments ezali ko teka na pharmacie, tozo constater que ezali ba poison. Na ndenge totangi pe na classe, l'une des définitions, il y a médicaments, les médicaments sont des drogues et on vous dira aussi que le médicament est un poison. Médicaments synthétiques, ezali non seulement pour qu'on trouve solution à la maladie, mais ezali pe pour qu'on touche bisiko ezali concerné te. Ezali pe pour qu'on simba bisika oyo maladie ezali te. Pe ko créer ba maladie mususu to ko boma ba cellule mususu. Alors que avec ba produits naturels, ba produit naturel ezali ko kende ko simba esika malade ezali pe ko kende ko sekusa to ko lamusa ba cellule to ba tissu oyo elalaki pongi na kati ya nzoto ya mutu ya maladi. Et bakisi ndenge mama uti ko tuna tozana kake kisi yango oyo kake liboso tolobelaki Jovikas na ndeko Irano. Jovikas yango oyo ezali kisi ezali ko traiter bokono ya sida. Et je mets tout le monde au défi en une année seulement de traitement. Jovikas yango. Dans une année de traitement, nous biki. Mais tous les 3 mois, nous avons contrôlé l'immunité. Donc ça fait 4 fois, dans une année, nous avons contrôlé l'immunité, tous ces 4 naye. Si vous avez ça, traitement naye, to cure naye. Kake ezali une invention ya ONGD Bonkoko. Tolobai ke tokola la pongite, esengeli to luka. Po batu ba bengi biso mingi. Balobi bozali na solution na maetali sida kasi pona corona bolobi nini yango to salaki ba recherche pe to komi na résultat oyo en association na baninga po tozali ONGD OSangisi des éminents professeurs et universitaires ba médecins neti biso ba pharmaciens de formation tozana ba biologistes pe ba chimistes même les agronomes et les tradis praticiens. Toza ouvert na batadi praticien pour bazali na ba recette oyo médecine moderne ezali na yango te. Et je le dis sans risque d'être contredit, eza na ba maladie ebele o médecine moderne ezali impuissante devant ba maladie wana et on constate que la médecine moderne ezo kokate ko guérir ba maladie kilikili. Nazora mingi ka hémorroïde, nazora mingi pe ba ka neti ya ba asthme.
Donc voilà un peu kake yangoyo ezali disponible, c'est un produit liquide buvable. Malade azana besoin il y a 2 flacons. Produit ezali testé et analysé dans le laboratoire de contrôle des médicaments et des denrées alimentaires. La Comeda ezali laboratoire il y a faculté à sciences pharmaceutiques na université il y a Kinshasa. Et le même produit est sengamaki na la Faki. La Faki ezali un laboratoire national d'analyse, laboratoire pharmaceutique de Kinshasa. Oyo esikakani ba analysera pe ba testaka ba kisi oyo pharmacien nyonso to chercheur nyonso azali kosala. Merci beaucoup Docteur Maniko. Je crois bato ebele bazolanda biso baza surpris ya koyoka ke awa pe na mboka na biso déjà na bato ya bwanya tozaka na bango na mboka basili kozwa médicament oyo babengi kisi na kombo déjà ya kake oyo ezali mpe kosoigne bokono ya coronavirus. Mais mingi bakomituna bakomona ngo lokola lisano. Docteur Maniko, baprécaution nini bozwi par rapport ya kisi oyo parce que toyebi biso nyonso ke bato bazali atteint na virus bazali isolé quelque part. Alors bino pona bino traitement yango ezo se passer comment? Même si mutu aza na ndako aza na maladie oyo babengi coronavirus na virus wana akoki kose faire traiter à partir ya ndako to akokende toujours kolanda système ya kozala isolé quelque part parce que na mboka na biso oyo biso nyonso toza ya koyeba ke il faut nécessairement mutu aza atteint azala na INRB. Bozo kende kopesa traitement na partir ya INRB ou soit mutu akoki kose faire traiter pe à partir ya ndako na ya résidence na ye. Merci beaucoup pour la motuna na seki, tout simplement parce que il n'y a pas que l'INRB né et coquille pour déclarer mutu malade. To kaka INRB ndete koki ko traiter. Tozana ba site au babengi quarantaine. Quarantaine ezali na hôpital de référence à Kinkole. Hôpital ya amitié sino-congolaise ya Njili. Tozali na cinquantenaire, ezali pe comme site ya quarantaine. Tozali na Vijana, ezali pe comme site ya quarantaine à na Kabinda. Et tozali pe na Ngaliema na pavillon 6 et ça a retenu pe comme site ya quarantaine. Alors, koloba batu boni to traiter, est-ce que to traiter bango na bandaku na biso to wapi? Nous avons des amis baninga o bazali baminga nganeti biso tozali pe na mabota, nous avons la famille et sika alerte zali babengi biso tokei totali ba symptômes nyonso o ya maladie ya corona et puis to expérimenter. Na ko préciser que ngai moko nazali ko travailler na kati ya riposte. La coordination o ya corona tozali na ba différentes commissions, nga nazali na commission ya point d'entrée to point d'accès. C'est l'une des commissions o ya riposte. Donc nous maîtrisons tous les signes par rapport à maladie oyo. Et ça na moninga moko docteur Mathieu na centre na bango bazui 2 cas peut expérimenter kake na 2 cas wana le problème était résolu. Au niveau il y a ONG Bonkoko émission le kaki na lobaki on a eu 4 cas auto traités avec les signes ya corona pe problème ezalaki résolu. Et tozali na besoin, nous mettons tout le monde au défi, on a besoin, il y a baka, o azali na baka, a bengi biso, to kopesa ta numéro na souke émission, to ko traiter baka et ça sera résolu. Et na lancé qui même appel na émission eleki, même na mokonzamboka parce que yé mutali boso a lancé qui appelle na tous les chercheurs oyo bazali na solution, baya pour que ensemble to sangisa mayele et que to éradiquer maladie oyo etika biso kimia parce que l'économie en mboka ezali par terre. Vraiment merci docteur Toyoki pour na kisi na biso kake et puis pour na bokono na biso ya coronavirus. Surtout comme la deuxième étape ya likambo ya viol. Tout motuna po yo oza maele et puis oza munganga, oza mieux placé pour na ko expliquer biso o toza pembeni na ba otala biso koyeba lelo mwana mwasi ceux qui battent les valeurs, battent les drogues ou valium et qui va violer et puis la fille a commis enceinte to yeba mutu ya liboso o asalaki yende atie zemi to mbali bosinga na yebiki saka mutu liboso alors que yo za munganga mekana ko tembola biso likambo biso na bandeko. Merci beaucoup pour la motuna. Si je comprends bien, cas ya viol oyo mwana mwasi aza drogué peut violer na ba mibali ebele, c'est ça? Voilà. OK. Nakobana nanu koloba boye. Il n'est pas automatiquement
dit que mobali oyo a violé mwasi mutu ya liboso nde ye auteur ya zemi au cas où mwasi azwi zemi à l'issue ya viol wana. Pourquoi je le dis? Parce que tout simplement ceux qui écoutamaki pendant tantôt période de viol que mwasi azalaki na période oyo bino bobenga période ya mabe mais biso tobenga yango période ya malamu mpo mwasi fo abota basi ntango bayaka koluka biso ezalaka mpona solution babota période wana oyo bobenga période ya mabe to ovulation soki ekutami ke pendant viol mwasi azalaki na période wana admettons que mibali baza 10 oyo ya liboso aleki ce n'est pas lui forcément l'auteur ya zemi oyo ya mibale mpe aleki ekoki mpe kozala ye te peut-être que 3e nde auteur ou 4e ou même 10e nalobi yango et je vais le démontrer moto ya liboso akoki koleka aza na ba spermatozoïde na ye en tant que mobali neti mobali nyonso aza na spermatozoïde na ye mais est-ce que ba spermatozoïde wana est respecté ba norme ya ba spermatozoïde o ya solo parce que dans les normes nous avons d'abord la pression mobali faut azala na pression oyo ya kotindika sperme pe ba sperme kende ko libérer ba spermatozoïde tant ba spermatozoïde ezali libéré il faut que ba spermatozoïde wana ezala na mobilité pe une certaine vitesse ya komata po tangu mobali azali ko éjaculer sperme ekoti na kati ya canal vaginal et canal vaginal tangu tozali pour progresser pardon ekokabwana nzela ezali mibale ezali ba trompe de Fallope trompe côté gauche ezali trompe na loboko ya mobali pe ezali pe esengeli ba spermatozoïde wana ezali libéré et mata ezali ngomba yango balobaka ke papa soki ozokoka soki komata ngomba te il faut kokende komona monganga mpo basegmente moteur na yo ezala na puissance ya komata ngomba il faut spermatozoïde emata ngomba est ce que mobali wana ya liboso oyo akotaki azalaki na pression est ce que aza segmenté pour kamata ngomba ngomba na ntango bozali kokende mpona kokutana sikoyo esika ba ovaire evandi ba ovaire ya mwasi pendant la fécondation pendant l'ovulation elibéraka oyo tobengi ba ovule ovaire ezali ya kokangama boye il faut sikoyo ba spermatozoïde oyo ezoya wana tout autour ya ovaire ezala pe na forme pointue c'est-à-dire mutu il faut ezala songe songe neti stylo mais beaucoup plus pointu que stylo tokomelaka soki ezali pointu tangu ovaire ezali kofungola porte fungwama munene te ekofungwama muke soki spermatozoïde ezali songe koti pe ovaire akangi ovaire ezali kolibere baovule leur wana mais soki spermatozoïde ezali oyo tobengi forme macrocéphale c'est-à-dire mutu munene spermatozoïde ya kisimbi espace ya muke oyo efungwami akokota te après un temps ovaire ekokanga baovule ekolibere lisusu te mais l'ovulation dure 48 heures ndenge toyebi soki viol et continue pendant 10 heures de temps pendant 2 heures de temps pendant 1 heure même pendant 48 heures peut-être que c'est la 10e personne oyo aye kokota ntango mosusu ya kokozala auteur ya zemi et à part vitesse, pression, peu forme, il y a mutu, il y a spermatozoïde, awa. Nous avons aussi un autre aspect, ezali otobengi na médecine, incompatibilité antigène-anticorps. Eza na couple mususu, oza mobali na mwasi, soit bobalani, to bobalani te, mais bosanganaka. Aussi longtemps, boza na incompatibilité antigène-anticorps, c'est-à-dire anticorps et mobile, pe antigène et mwasi ezobalana te, antigène et mwasi pe anticorps et mobile ezobalana te, bokotikala kobota te. Ce sera un couple stérile, non pas que mobile abotaka te, non pas que mwasi abotaka te, non pas que mobile abotisaka te, mais ezali incompatibilité autolobiana antigène-anticorps. Mais soki bosengi mobile akende komeka libanda, boyebisi pe mwasi akende komeka libanda okomona mwasi azemi akangami mobali pe place ake akei kobotisa akei kozemisa. Il y a un autre aspect. Mais docteur, s'il vous plaît, naka tu malobate, naka oyo neti peut-être par exemple mobali oyo azwaka force na ye peut-être soka meli masanga ou soit meli whisky. Est-ce que naka wana pe ekoko signifier que peut-être à cause de la pression? Oui, pression ekoko zala. Mais un autre problème na otikoloba forme ya mutu.
ya spermatozoïde. Même si alcool est dans d'autres. Même sur l'alcool est dans d'autres mutu wana c'est une maladie batretaka. Ceux qui spermatozoïde eza ki simbi. Ceux qui eza ki simbi, il faut ba traiter pour ils ont en forme normale. Ceux qui ont la mobilité, c'est-à-dire ba flagelle to mukila ya mataka, mukila ceux qui ont la vitesse pour mukila ningana kabo. Neti mukila ya nyoka. Neti mataka oto yebi na mai au bord de la rivière car la temps to ba na miket zo kende kokanga mataka wana. Omona ba flagelle na bango to mikila na bango eningana kambango. Ndenge moko na spermatozoïde mataka na il faut elenga na vitesse. Mais mataka mususu ba spermatozoïde elengaka malembe mususu pe eza na mobilité te to elengaka te. Alors kolenga wana nde esalaka ke déplacement esalama pe na lombangu pe na vitesse pe pression ezo permettre spermatozoïde amata akoma na niveau ya ba ovaire ndenge na lobi leur ya ovulation tant ovaire azali ko libérer ba ovule. Donc masanga to alcool ekoki ko stimuler yo. C'est un aphrodisiaque. Ekoki ko peso posa ya mwasi soki posa ezalaki te, mais ce n'est pas dit que masanga ekobongisa forme ya mutu ya ba spermatozoïde. Donc dès na cas o ya viol o eza tokolo ba eza section ya batu o bazaki ebele par rapport à cas viol tokolo identifier directement mutu. Il faut nécessairement passer par l'examen. On ne peut pas identifier directement auteur ya zemi na cas ya ndengwana tango mwasi azana ovulation et que 10 personnes to mibali zomi baleki. On ne peut pas directement identifier l'auteur de la grossesse. C'est que dans le cas où il y a un problème posé, il faut procéder par des examens. Voilà. Examen nini, spermogramme. Spermogramme est déterminer vitesse, mobilité, forme. Il y a des tétards, peu volume. Il y a des spermatozoïdes. Ce qui volume il y a moins de 2 cc ou moins de 2 millilitres. Mobile on a gros de ça, moi c'était. Mais ce qui volume est de 2 millilitres matin. C'est-à-dire qu'il y a une certaine pression, volume déjà, et là, ça sera moins pression. Donc, à cause de la même, mais il faut aussi voir la forme. Il y a des tétards, la vitesse, il y a des tétards, des spermatozoïdes. Donc, voilà un peu. Et après cette étape, il y a spermogramme, ce qui te commune et puis melo, moi, c'est à boti. Tant que moi, c'est à boti, on doit nécessairement procéder à l'examen ADN. Hein? ADN wana bazui makila moi c'est pour la qui est l'auteur nani papa mais na ka viol nenge bakangaka on doit d'abord arrêter naza magistrat naza mutu ya mibe côté mais il faut bakanga groupe news ya batu wana pour raison d'enquête. Ah bon, okay. Voilà. Vraiment j'espère docteur a expliqué. Donc on a vu mutuna oyo et bien na banda ku bomi tungisa meki nango oza ko zaki to tuna mi mutuna et pas docteur a expliqué vraiment clairement donc sans douter même ça aux amis donc tu comprendre alors que ne va souvent pas docteur bon à si c'est le cambo malgré ça magistraté vous avez bien côté mais tant que munganga pour passer l'examen il faut bakanga batu tout bazaki place pour raison d'enquête. Oui. Oui, merci beaucoup Tandis Dibinga na mutuna lobby et puis nangana tuna docteur elo moko ya suka. Donc à vrai dire si peut-être bakokanga batu ou soit mutu et kozala tokoloba par erreur parce que ça jusque là na réseau d'enquête ce qui bakangi mutu moko eza erreur. Ce qui réellement n'est pas ici de Sewana, ce qui réellement 10 personnes viola qui moi si on doit arrêter toutes les 10 personnes. Ce bakanka mutumoko ezali faille côté la justice. Merci beaucoup docteur Maniko. Toko na biso presque na suka émission na biso kasi ngena zonga mukie na médicament na biso babengi kake parce que ebele bakotuna ndenge nini bakomela yango parce que toza pe misika bamboka misika tokozwa yango ndenge nini. Et puis, ça a des conséquences parce que tu as dit que effet secondaire. Si on a tellement makasi ou comment, tu as un éclaircissement qui pas docteur. Bon, na lolenge to fabriquera bakisi na biso ba pharmacien na biso parce que ce sont des pharmaciens de formation. Ba ko zo même recette ya ba tradi thérapeute, ba ethnothérapeute to tradi praticien. Ba zu ba recette na bango po ba reformuler, to po ba corriger yango. Une forme moderne et puis la mise au point de la fabrication et Kisibo. Les effets secondaires ne sont pas relevés ni lors des essais cliniques ni lors des évaluations thérapeutiques. Essais cliniques, essais tout ça
et pas bakobaye to et pas malade. Évaluation thérapeutique ezali tant tozali kopesa malade oyo qui se total et pas naé qui se répondre ndenge nini. To pesi deuxième malade total et pas naé qui se répondre ndenge nini. To bandi ko ça la comparaison. Et pas un malade peut-être tu éliminer 3 symptômes sur 5. Et pas un malade tu éliminer peut-être 4 symptômes sur 5. Et pas un malade peut-être tu éliminer 2 symptômes sur 5. Mais dans l'ligne que lorsque un produit élimine déjà ne fût-ce que 2 ou 3 symptômes de la maladie, ce produit est déclaré propre à la consommation. Par rapport aux effets secondaires, aux effets secondaires, mon côté. Pourquoi? Parce que devise nabiso ezali nakati ya ONG de Bonkoko. Ezali que bakisi nabiso tout en étant naturel, tout ce qui est naturel mais tout ligne est efficace. Et nous n'avons pas relevé naka par exemple autobengara tolérance clinique, tolérance clinique c'est-à-dire est-ce que batu nyonso banzoto na bango endimiki siwana na batu nyonso to tester jusque là banzoto na bango ba organisme endimiki siwana, c'est ça la tolérance clinique. Efficacité thérapeutique c'est-à-dire bokasi ya kisi par rapport à maladie wana ezali pe avéré, ezali pe approuvé wana professeur Eric Kamango ya faculté de médecine à contredire ngaité parce que azali pe moko ya ba membre na kati ya ONG de Bonkoko. Et puis docteur Mouyembe passe au courant na yango peut-être. Docteur Mouyembe, est-ce que Mouyembe est bien ngo? Le prof Mouyembe c'était un professeur tout ça bazali ba maître na biso na kati ya médecine to kutani na yena noté boy personnellement parce que na uti ko lobake to zali ko luka to kota na carré ya chef de l'état et lobby na 23h na zalaki na moko ya mutu o ya ko kota biso na kati ya carré de 23h à minuit, tout cela guiné longuement, c'est un secret, mais à l'hypose, il y a Mokondi Mboka, tout cela guiné Mingi, et Dr Mouyembe, c'est un chercheur, Netibiso, à cause de la égoïste, et à cause de pour expérimenter et logo au Banamboka Basali. Merci beaucoup docteur, ba contact parce que bato belé bazumi s'inquiéter déjà bazu ba stylo na bango ba téléphone pour nous rejoindre ba coordonnées na bino pour nous rejoindre bino par rapport aux médicaments. OK, ba contact ezali tozana plus 243 81 856 43 13 na bandeli pour une meilleure compréhension et audition plus 243 81 856 43 13. Merci vraiment docteur Nandenge a expliqué biso en tout cas pour nanga mo to suki awa merci na bande ko tout ba oti ko na biso na poko ya lelo to na tongo ya lelo to na midi ya lelo vraiment merci infiniment sur cette vidéo ko bomba te partager aimer donc ego ça la kaka malamu numéro na reza plus 243 89 96 25 430 plus 243 89 96 25 430 ou alors nous moto. Merci beaucoup Trandes Dibinga ezalaki wana wabino et puis ndeko na bino irano ki ala appel susu to sengi bino ba merci belé ndenge besoin ki tala bino kolanda biso bo hésiter te kobenga biso ba numéro affiché et puis to sengi toujours bo s'abonner massivement ndenge kaka bo s'abonaka ngana bino to mononi mikolo zali koya bye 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 bye